Pamela, Pamela Shekola, azongeli lisusu kobomba mobali. Yango eloko nini azobomba mobali. Ndenga zawana avandi na mopanzi azosolola na mobali. Eske eloko nini ekomi kotinda abomba mobali. Ye mutayaki kwatulu kwatulu kolakisa biso mobali yango. Bala moko ekomi ya kobomba. Eloko nini? En tout cas, makamba boyito lobate. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando na ba randonet. Mbote ba toyo, ba lingaka rando na ba oyo, ba lingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Noirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko boka mwate me ezali ndengwana. Pamela Shekola aya kwatulu kwatulu. Kolakisa biso mobali ya 1m90. Aza kosala ba defile na balabala. Aza ko dondwa, aza ko seka, aza na nkembo, azo lakisa ke non aza laka mwasi, oyo balingaka na mibali. Ala kisike, aza na mobali, oyo ya jene, ya 1m90. Selo ye bogara ko sakana te, selo ye ba misusu bako mela soy. Me in semen e koka kite, aya komona tigre. Komona amona akota mbala moko pitakani. Akota malili. Akota na congélateur. Alors sikoyo azuba tan ebele. Tango abandi sikoyo kosala na site naye. Achanze na makiyaji. Eske mobali oyo azana mupanzi. Azoloba tozoyoka mungongo te. Ezali oyo kaka ya 1m90, to azwi sikoyo ya 3m, ou bien ya 1m10. Pamba te azongeli ko bomba ye lisusu. Ndenge a bomba ya koko. Tile loto mona ite, ni na foto, ni na video. Voir même to mona to yo kaka ya koko. Ni poste no na preno to ye bakate soge zalaki nini. Mais oyo azwakiwana après avoir kokabwana na ya koko. Ou bien azwakiye avant taungaka bazalaki na ya koko. Ayaki kobimisela biso awa. Nani amonaki archangote. Nani amonaki ndenge bazaki kotambola te. Nani amonaki sourire ya bongote nelongi pena munoko ya ye moko Pamela. Nani amona kibisika Pamela azako lobela basket ya mobali wana te. Eloko twezalaki na nzoto ya mobali wana azalaki kolobela. Lobi nango elandaki abaki sisusu video mususu. Liboso bombaki elongi na ye. Sima nango aye kotela biso. Mobali na yango DJ azako meka banzembo. Me sima nango bino mongo boyebi oelekaki. Mais si koyo awuti ko bimisei 6 kaka leloyo le 26 août auto bimisei na le 26 août ya 2020 yo bon abimisiete abimisi mobali mususu sanke to mona elongi e yebanite soki wana to mususu me lokwe la kisike aza ko solola poto yebake aza na mobali aza ko solisa mobali pa tchenjembo poto yebaki aza na mobali. Menga eloko na tche ka kaka na makiyaji oya tche. Na lobi makiyaji yango azo chango ye moko to nana za ko tchaye. Parseke na zo yebate soki apakoli mabele ya maya njili to mabele nkamba. Me bon mutu na mutu akokotcha makiyaji ndenga lingi. Tango achaki pe mosaka oya mifi mosaka. Ezalaki biloko gunaye.
soki guna epe ezali apakolaka makiyage ya mabele ya maya njili to ya maya ntanga ou bien ya maya nkamba eza guna e il s'agit ayebakaka bisika zo zwilango mais Pamela Chekola eloko dini olingi to yeba na vina yo amoureuse pambate soki ozui ya boye obombi soki ozui mususu okanisi ozodondwa obimisi sikoyo ozobombela nini bien sûr olingi to yeba ki bisika oza ozana mutu moko wana mais wana to yeba ozo cede to yeba ki osedaka to yeba ki jamais osho ozala ya etula kote ko cede yango mwana kasi na par alliance soki par groumets soki par tekateka na yebite yepe azolanda kaka lokolo oya yo to azolanda tolo na yo alors sikoyo Pamela Chekola soko sali video oyo poto yebake ozana mutu en tout cas komitungisa te to yebi yo yo moko olobango na kat Afrique touroyo na ko cede pe oseda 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 pe na ya koko abwaka na poto tango pe ozalaki na ndako ya ya koko ozalaki no peka ko cede eza kodi na yo yango boza mamaleki na mwana na Cynthia Wadol par cedette ou bien par teka teka bino bozali ndeko par alliance te ni par groumet mais bozali par teka teka to par cedette alors sikoyo na monitina oweleli kosalela biso video oyo te mobali azomonana te molingi toyeba ke oza na mobali pamba te olobi ate loko te kaka ozosolola na yiki makabu mpe ozosolola tozoyoka te me olingi kaka tokomprande ke ozosolola na moto oza na ye alors kobangana yo te soki aza susu oya 1m90 te lakisa kaka ata ya 3m soki mpe aza ya 1m10 lakisa kaka aza mobali soki wana kaka bozalaki na ye lakisa kaka ye wana mpo toyeba sikoyo ozali fidele na motu moko ata obanda osedeno na mayele me wana tokokomprandre ezali par famille ezali biloko ya famille yango wana mwana kasi na yo na kata Grèce aza kaka na lokolo ya yo ou bien aza kaka na tolo oya yo yango wana Pamela Chekola olingaki nalobela yo ok nalobeli yo ngai ya bato navandi na nga osali bavideo naza kokipe te pamba te nazomona oza na news te ya kolobela yo natali ozomela eloko me nazomona eloko ya kolobela yo te natali makiyage na yo nazomona ntina na kokota na makiyage na yo te me suka nango olingi kaka naloba oye kotyela nga sikoyo eloko oyo ya biseda seda lokolo oyebi ke mwana kasi na yo naza koloba likambo ya tekateka kuna mpe azokozwa baklient bazomata yo mpe lokola olela kosede olobi touro yo alobela nga mpo bato bayeba ke nazokontinue kosede ok sede sede me kobosana te touro yo na bandozwa pourcentage soko sede mwana kasi mpe soko ateki na bandozwa pourcentage na nga nakosenga mingi te kaka 1,5 ya pourcentage kobanga na bino te oyo nakosenga 10% o 3% no 1,5 ya pamba yango wana conscience no moko esala mpo si nalobeli yo ozangano banews me nalobi bo Pamela seda seda kontinue kosede Pamela sedek nasukisi awa otikala malamu chao. Bonjour fidèle internaut de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengiakomba, Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zolanda, Elengiakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan nyonso, ya Elengiakomba, Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a la paix, ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupé Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jupé Kiyama. Bonjour, na ba.
Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza ngi saote donc na ko ko le katé sana na pesa mo boss JP Kiama boss de boss bon te belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout au Zulanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss et on a la pesa on vraiment mpandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour, on a parlé de la Kelengi à combat, on va laisser vivre vraiment. Rambo dans la chaîne de chaque topo, il y a pas de soucis, je vais qui a matin, il y a boss, il y a boss, il y a ni à rien danger. Donc, on va accepter dans le monde la Zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza ngi saote donc na ko le katé sana na pesa mo boss JP Kiama boss de boss.